Votre dimension, les Congolais, voici votre agence. Avec ingénieur Tonton Mwinga 16 mm. Papa, na Kevin, en agence 16. J'étais à Mila, Bazaboka, Desa, Kokola, toujours imité mais jamais égal. 16, 16 mm. 16, 16 mm. 16, 16 mm. 16, 16 mm. Réalisation, clip vidéo, théâtre et cinéma, publicité, documentaire, magazine, reportage mariage, reportage d'aide et émission. 16 mm. 16 mm. Bandeko balingami esika bozwami mokili mobimba, bomesana kolanda chaîne o tala mikolo tolobelaka eloko moko. On dirait bapesi biso devoir ya kosensibiliser na makambo etalika coronavirus. On dirait mpe gouvernement na biso azali incapable ya kozwa badécision nyonso, azozwa kaka azwi coronavirus, on dirait aye kosunga ye mpona application ya banani mosusu. Ya wana toyambi ndeko na biso, azali activiste, akose présenter nanu, azali nani et puis asalaka nini. Toyoka ye, nsima topesa ye micro. Ouais, sali mbote na bandeko nyonso to bazali kolanda ngai partout. Ezali ngai moko ya barésistant congolais, artiste spartiate, bamingi babengaka ngai artiste révolutionnaire. Napesi bino mbote, ingeta, losako na barésistant nyonso bazali na kati ya mboka Congo to baoyo bazali na libanda ya mboka Congo. Napesi bino bambote mingi. Bon, ndeko, tozali koloba, tozali na campagne te, mais toza obligé ya kolobela yango. Tozali kolobela mingimingi Congo, Congo na biso etali, etali biso, likambo wana etali biso. Koma tozali kotuna, gouvernement oyo ezali incapable ya kozwa badécision. Ndakisa, banda ebandeli balobi tapage nocturne, tapage diurne, bakoki kosilisa yango te. Bake na hausse de prix ya babiloko, bataxi, batarif ya mituka, bamoto, bakoki kosilisa yango te. Boni boni lelo ka coronavirus, on dirait kosunga bango na ministre, premier ministre na Félix Tshisekedi na gouvernement mobimba, on dirait coronavirus yango moto ekodiscipline mboka. Yo koloba nini? Ah, bon, nga namoni bapoliticien ebele bakomisi makambo etali coronavirus ekomi lokola neti business na bango. Okomona monsieur Tshilombo asenga déjà aide, congolais nyonso atia oyo aza nango, possibilité aza nango. Donc ekomi lokola neti business ndeka namona ekomi lolenge moko na bapasteur yango ya Kinshasa nde basalaka no abenga appel de fonds. Donc président de mbala liboso esalema na pays, président de la République amosenga oyo bapasteur basalaka appel de fonds, amosenga quelque chose pour la population. Donc même nga population oyo bosenga mbongo, oyo bosenga mbongo ka population bonyokolaka, population bopermettre à bénéficier na barichesse na ye te. Or na article 58 ya mboka na biso Congo elobi nini? Tous les Congolais ont droit de jouir de richesse nationale. Population oyo bopimela ye azo bénéficier na barichesse ya mboka na ye, ka population bomosenga su mbongo, apesa quelque chose mpona makambo etali coronavirus. Donc coronavirus na biso comme lokola neti business. En plus, coronavirus ya mboka na biso Congo eza modernisé, parce que bande bande ebomaka bato ya mbongo, bato nyonso ati Tshilombo baosila bato baclim. Donc coronavirus na biso eza modernisé, eza coronavirus moko donc eza très intelligent. Donc koloba yango baconfine Gombe nani? Donc omoni koconfine Gombe surtout wana esa dans na moko neti bapoliticien na biso neti mutu na bango esala te. Boconfine Gombe avant-hier, parce que nga avant-hier bato balongwa na Gombe, bamokende na commune mosusu, parce que na bandeko baopesa information à la loupe. Donc bato bamunda kosala déménagement wana, confinement. Ah non, tokende na lingala. Confinement moko babengaka confinement na langue na biso nationale existera te. Les blancs peuvent se confiner, mais pas nous les Congolais. Pourquoi Congolais akoki kosala confinement te? Parce que aza na mesure ya kosala provision ya malonga te, parce que salaire na ye, imagine saka fufu eda 100 000 francs par rapport baposition bafute deya ba 100 000 et quelque. Donc soit tieka saki mwa fufu, provision mbongo nyonso bafutaki esili mbala moko. Donc comment est-ce bokoyebisa policier wana asala confinement? Or naloba yango toujours, lorsqu'un policier est mal payé, il voit directement la population comme son champ. Donc so policier afutami mabe, population comme déjà bilanga na ye. Parce que yo, yo oza on dirait oza expert na makambo yango. Confinement tozo comprendre te, peuple congolais en général azo comprendre te confinement eza nini et puis quarantaine eza nini? Bon, quarantaine ya biso, parce que ya biso eza lokuta. Quarantaine ya poto eza ya vrai, parce que ya poto, soki ngai na papa na ngai na France, j'ai mes deux frères qui sont précisément banlieue na Paris, bayebi place nini baotia bato ya coronavirus oyo baotia bango, babenga yango en quarantaine. Sikoyo biso coronavirus na biso, quarantaine na biso eza ya lokuta. Pourquoi lobi eza ya lokuta? Parce que bato yango baotia coronavirus ti sikoyo toyeba te, parce que soki ondima quarantaine te, c'est que ondima mpe te ke coronavirus ezo existe na mboka ya Congo. Te, coronavirus, bato bamemi biso, eza bato bamemi biso coronavirus yango, eza bato ya Tshilombo, eza esuki kaka mpo na bango, parce que bato babanda bandi okufa kaka bato ya Tshilombo, bato baosila. Bango toye na coronavirus yango mpe esuki kaka epa na bango, parce que ye tangela motu nini apasi oyebi na Kongo akufi na coronavirus banda coronavirus ya Kongo ekoti. Quarantaine na biso, faut ayebisa biso bino place baotia bato ya coronavirus yango, toyebaka, parce que soki congolais kinoyebi ke baotia bato ya coronavirus place Kingani, abanga kolekana, parce que bato ya coronavirus bazalaka awa. Mipare na Kinkole, no? Eza basoupçon, eza kosoupçonner nde bato balobaki no ipare na Kikolo, mosusu oloba kote mosusu kota Bibwa. Donc eza basoupçon, donc faut bapesa biso précision malamu. So ezalaki coronavirus ya solo ezoboma bato, parce que parfois na mwa c'est comme si l'homme de Kingakati osisa bato ya Félix na kokosa coronavirus oyo, soki babeta bango bapoison, akosela coronavirus makambo, parce que ntangelanga combien de personnes bato ya Kabila, ya Félix oyo bakufi, ya Kabila bakufi na macoronavirus oyo, kaka bato ya Tshilombo baconseil nyonso plus de 3 da bayango baokende. Boni boni olobi mpona mesure d'accompagnement, différence eza nini na mesure d'accompagnement ya mikili ya poto na Congo démocratique awa? Po tozali komona bapolicier kaka balati masque te, bandeko na biso, ndakisa baka nyonso ya Kinshasa, bato baza kofinana, nayebi te soki koconfiner su bango, baza kofinana sans masque, bango bazomata na camionnette 36 policier, mais bazokende koboma mongu na coronavirus. Ah, bon, mesure oyo gouvernement ya Tshilombo, bapoliticien, parce que nga benga bapoliticien. Oza na problème na Tshilombo? Te, omoni, Tshilombo aza na ndeko na ngai te, yango président ya Congo. Aza président ya Congo, mais président na ngai te. Aza président Congo, mais aza président na ngai te. Oui. Elingi oloba nini? Parce que nga avotaki ye te, biso tovotaki ye te, batia nde kotia. Nga travaillaki na bacentre, bacentre ke boye, monsieur Fayulu abeti mille et quelque na centre, mais ota Tshilombo boye 16 personnes. Sikoyo oyebisanga moto abongo nde bacongolais avotaki ye? Bato bavotaki ezalaki baluba, biso tovotaki Martin Fayulu, mais batia moto wana nde kotia. Nakenda na propos ya coronavirus na biso oyo mambolobi wana oyo, bamesure bazwa mesure mono ezanga ntina. Imagine, bazoboya attroupement ya ba 3 personnes, 4 personnes na veni, so ovandi, bapolisi bakoti, baokanga bato, mais tala bajeep na bango ya policier, baokanga plus de 32 policiers, plus de 26 policiers bakangami na jeep. Bango barobot, baspiderman, totala na bafilm. Coronavirus eza impossible pour kezwa bango. Ce sont les choses que nous devons dénoncer. Par rapport à mesures d'accompagnement, balobi Kabila amemi basaki ya loso kolekela mwasi na Olive Lembe, Fally Ipupa ye na basaki pa cardinal. Boni boni bondima bato te que pour dérober, gorger. Olenga Nkoi mpe apesi soki mbongo na ye, bakata eti mois de décembre. Boni bondima bato te? Omoni, bacadeau ya bacadeau empoisonné, moto okwa Kabila kopesa elo ya malamu te. Oui, soki tovivre c'est pas so tomona eza parce que eza cause ya moto ya l'homme de Kingakati wana. Mpasi okongola omona anyokola biso pendant 18 ans, motu wana. So bapression marche tosalaki te, oyo tosalaki sali bamarche oyo te, parfois nga alongwa te. Yango wana tema mission ya destruction ezalaki kodétruire Congo moko ya mission ne makasi ezalaki ya destruction Congo. Yango aremplaça monsieur Tshilombo, acontinue, parce que soki monsieur Tshilombo asala malamu, Kabila abetaki na bambata. Mais oui, ngai so basolo naza parmi bajeune résistant ya Congo, baplus jeune, naza parmi baplus jeune ya résistant, donc nazwa bainformation à la loupe. Tokesi ko na makambo ya docteur Muyembe. Docteur Muyembe, bandeko bozolanda biso mokili mobimba, un médecin qui se respecte. Nalandi ye première fois déclaration, nalobi coronavirus ekoki oboma motu mwindu te. Deuxième déclaration na ye, papa docteur Muyembe, coronavirus O elongwe ekokota na banoir te, quand même ekoti. Deuxième déclaration na papa docteur. Troisième déclaration na ye, tondimi vaccin quand même, toza parmi les premiers pays choisis mpona koteste bato na nzoto. Olobi boni? Bandeko nyonso baolanda artiste Spartiate, boyebake no nazoloba yango mpe à haute voix: monsieur Muyembe wana, c'est un collabo, c'est un traître. Donc aza parmi bato baosalaki, bazolinga kosilisa population congolaise. Il est reconnu, hein? Papa, nazoloba yango à haute voix. Tshilombo ye wana, natelemelaka ye. Soki Tshilombo na otelemela, oyo babenga soi disant président Congo, na otelemela ye. Ebongo un certain docteur oyo aza collabo, pourquoi aza collabo? Faut bapreuve ezala. Totanga ngo na loi, balobaka nini? Les épreuves affirment mieux. Yango wana alakisa bapreuve. Mais se wana ye moko moto azwaka ye oti olobeli yango malamu, azwaka décision, aloba, azwaka badécision, alobaka nini? Oyo d'après baanalyse, tolobi keno, nalobi ke naza koyebisa banoir keno coronavirus ekosala bango eloko te. Donc bachinois bakoya na bango na Afrique. Or gouvernement chinois bapesaki mese wana Muyembe mbongo pour ke ayebisa biso, asala biso baafricain tocroire ke docteur lokola basuperman, baoyo babengaka na bairomel wana. Donc coronavirus ekosala biso eloko te. Donc topermettre bachinois bana na bango, parce que gouvernement chinois comprenait ke no bs ekomaki kokota na budget na ye. Pour ke akosa biso baafricain lokota bantaba na bango, autiliser mese wana Muyembe ke ye kosa bango ke no coronavirus banoir esala bango eloko te. Mais quand ye mosu ayesi na déclaration ke non, d'après baanalyse ekomi ke non, na température nde coronavirus akovivre te, na température na biso, na température na biso yango bato Tshilombo bakokufa te. Température na biso kaka ya moi makasi, bato Tshilombo bango baosila te. Yo moto oyebi. Bazosila. Mais c'est wana, c'est un collabo tout fait. Auti koloba hier, auti koloba ni, alobi ke non, accepter biso to bacandidat oyo, faut to accepter vaccin wana. Alinga kokisa prophétie ya bamindele. Or John, we John moko ya baraciste ya makasi, John Vorster, avait dit clairement: notre objectif principal, c'est d'avoir une Afrique sans les Africains, et une Afrique sans les Africains deviendra un paradis terrestre pour l'homme blanc. Donc alinga kokisa prophétie ya Joe wana blanc wana, John alinga kokisa prophétie wana, parce que d'ici 2045 balinga basisa, balinga donc barace noire na Afrique na biso tosila, pour que bal'homme blanc baya kovanda na mboka na biso. Ce sont les choses, faut totemela yango sikoyo, parce que soki moto omoni yango epelobi te, natika seko ebele na boma, okoma incapable ya boma moto. Donc il faut totemela yango sikoyo. Bomoni te ke bozodésoriente bato, bozodésoriente peuple congolais? Boboyi vaccin, bozotelemela vaccin. Oyo eza maladi ya bukabuka te. Lobi oyo ekóma kaka Kinshasa mobimba, toke na baprovince, bato balali, bokosuka moi. Ah, merci. Oyo eza mbala liboso tomona na monde baopesa vaccin na bacondition. Ndeko na ngai, tolandi mboka Italie. Tokende, tokende. Vaccin ni omona na mboka baopesa yango na bacondition? Baopesa 46 millions mpo bapesi bino na vaccin. Biso tozwa bavaccin gratuit, mangolo toza yango, tozwa bamangolo wana gratuit. Bavaccin oyo bato bazwa, même l'époque ya Mobutu, ezalaki gratuit. Babenga yango baorganisation internationale ezopesa bavaccin gratuit. Mais vaccin oyo moki eza ya basataniste, baopesa yango na mbongo na 46 millions. Pays ekomeka, ekolinga vaccin wana, bakopesa ye 46 millions. Yo moko da vaccin na mokili ekóma bongo na bacondition. Deni olakisa keno vaccin eza malamu te. Même ndeko na bango Barack Obama atelemeli yango. Papa alobi bachrétien nyonso, église catholique, bandima vaccin wana te. Soki bango mindele ya bazotelemela yango, biso ndeni tolinga yango? Biso Afrique ekomi lokola neti, surtout Kongo, ekoma lokola champ de tir na bango, ekoma lokola terrain ya basket. Na comprendre su te, parce que soki Kongo azalaki mabe, basala Kongo. Soki Kongo azali mwasi, yango aza mwasi, bamatrice epasuka. Mais oui. Wana ofinga mboka na yo. Te, naofinga te, naoloba nde vérité. Ozotambola lelo mpo démocratie ezali koexiste, mais ozali koboya Félix. Mpe eza koexiste soki ozali koloba boye parce que oza libre. Papa, te. Soki démocratie ezalaki na mboka oyo, ndeko Mike, Mike Mokebe angaka wumela te na prison, bakangi ye mpo na vérité. Soki démocratie ezalaki, Lumumba nga akufa te na mboka. Soki démocratie ezalaki, Rossy Mokende ngai akufa te, parce que ata amarcha mpo na démocratie ya mboka, abunda mpo na ekolo. Or na mibeko nyonso alobi kele todéfendre baloi na biso ya mboka. Atelemelaki mpo na baloi bacongolais ezalaki respecté te, yango atelemaki. Parce que Congolais, na article 24 ya Constitution mboka na biso, balobi, article 24 ya Constitution mboka na biso, balobi, tous les Congolais, toutes les personnes a droit à l'information, na article 24 ya Constitution mboka na biso. Mais, nakobeto lisolo, ndeko na akendaki kaka na bamboka ya kati, bamboka ya kati, akomi kuna bayebisi ye soki oza na Kinshasa, pesa président Mobutu, yebisa président Mobutu akotala biso mpe. Banda akende Kinshasa, ayaka soki kotala biso te, bato ya mboka wana bayebi te kende Mobutu akufa. Sikoyo imagine donc bato wana, article 24 ya mboka eza, donc article wana eza réalisé te mpo na bango. Parce que tozala un peu clair mpona Bacongolais, surtout bacomprendre oyo baza na bapays étranger. Oboyi Félix, oboyi Kabila, nani azali kodirige mboka? Ah, moto aodirige mboka na miti eza l'homme de Kingakati. Oh. Nalakisa bapreuve pourquoi olobi l'homme de Kingakati aodirige mboka. Totie na Sénat, banani bato? Totie kaka na Sénat, bato nini baodirige kuna? Na badéputé, banani baodomine na parlement? Kaka ya ye aza oyo babenga, asala rôle babengaka héros dans l'ombre, amibimisa na ye te, héros, parce que soki monsieur Tshilombo aza dirige mboko, badécision nyonso to azwaki ngai ekokisama. Badécision azwi boye, Jeanine Mabunda atelemeli ye, nkutu mwana mwasi aotelemela ye. Esusu omoni l'homme de Kingakata, ye aleki na télévision nationale bike toconfine bato, eza na moto azali kopesa ordonnance, Félix Tshisekedi. Yoka te, kasi yango nayebisa okende azojoue rôle oyo abengaka héros dans l'ombre, donc aosala baaction me abatami na ye, parce que soki monsieur Tshilombo moto aza kodirige mboka oyo, soki ezalaki réellement ye, bato wana nyonso to batavana na monsieur Kabila banga bakangama. Oh. Alobaki boye na ebandeli bamarche, parce que nga aza na bamarche oyo monsieur wana Tshilombo aza omarche, nga parce que na bandi résiste, na bandi kikombata kala, parce que tolongwa kicombattant, totikeli ngo bato ya UDPS, tolongwa bengo bacombattant. Nalobi ozali kozwi liberté, démocratie ezali. Te, démocratie, papa, soki démocratie ezalaki, mais soki démocratie ezalaki na mboka, banga bakanga te na marche ya Rwanda, parce que na marche mpo na nini bakanganga? Parce que na marche mpo na droit bacongolais ezala respecté. Na Beni baboma bandeko biso, to marche, bakangi biso. Donc soki démocratie ezalaki na marche wana, banga batika artiste Spartiate ata marche naye na liberté nyonso. Donc lokola démocratie ezalaki te, yango bakangaki biso na baprophète Benjamin. Donc démocratie na mboka ezali te. Sikoyo monsieur Tshilombo aza serviteur ya malamu ya monsieur Kabila, ya l'homme de Kingaka. Donc l'homme de Kingaka a joué rôle ya oyo abengaka héros dans l'ombre. Mais c'est Tshilombo alobani aba: «Je ne vais pas fouiner au passé.» Donc nga passé na otala yango osusu te. Or même bato batanga na médecine bayebi, mpo tia médicament na pota, il faut nettoyer pota malamu mpo tie médicament. Yo mona pota nini ozwi mo kisi otie, eza ndenge mo, parce que mais c'est l'homme de Kingakati wana aza lokola microbe. Donc avant bato batia médicament, il faut bonettoyer nanu pota. Ye alobi na kotala passé te. Comment est-ce que la mémoire d'une personne peut être courte comme ça, comme la mémoire d'une poule? Ndeni mémoire moto ekozala mokuse boye? Donc obosani moto oyo aboma bakombata ya papa na yo, asilisa bango lokola basoso. Moto abomi, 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 parce que ndenge boye UDPS, balobaka, balobi moto asali alliance na ndoki akoma apeka ndoki, parce que un proverbe dit: «Qui vit ensemble se ressemble.» Yango moi, monsieur Tshilombo, ye mpe akomi koparticipe na buzoba ya l'homme de Kingakati. Ntina omoni mutu wana leki, docteur wana Muyembe aleki na écran, lobi keno mpo na vaccin, aza avalide vaccin wana, eza basimbisi ye beurre oyo babenga basimbi, bapakoli yo beurre. Donc eloko basali yango, babimisi ye, eza Tshilombo moto avalide idée wana. Monsieur Tshilombo, soki mpo na vaccin, oyeba keno faut osisa, soki vaccin ekoti, babanda no na nzoto na yo moko. Tomoni keno président babandi na vaccin wana, babandi nano badéputé na yo wana, babandi na bato ya parlement na wana nyonso bazwi bavaccin. Omoni teke baambrie bino, baambrie bino. Vérité des urnes eleki, bolembi, bozwi siko coronavirus. Siko Martin Fayulu mpe anga na propose bino sortie de crise, bino mpe bopropose sortie de crise, kasi mpo na coronavirus. Ah, coronavirus ya Congolais eza monsieur Tshilombo, eza l'homme de Kingakati, eza bakolabona tu, bango nde bacoronavirus ya mboka Congo. Soki bango bazalaki, soki bazalaki te bato wana, parfois soki tozalaki na président moko ya malamu na mboka oyo, même bato oyo bazoya, parce que bamindele bawuti wana na Europe, bayebi biso coronavirus yango, babeti yango mabanga. Donc soki Congolais, faut Congolais comprendre que coronavirus oyo balobela wana Eza lokuta, eza parce que coronavirus moto ebomi kaka bango, bato ya Tshilombo baosila. Coronavirus ya oyo Congolais faut comprendre, oyo naoloba oyo ezali l'homme de Kingakati wana nde coronavirus ya Congo. Bakolabo wana tout bango nde bacoronavirus na biso, ya biso bacongolais. Donc il faut tos'en charger na bango par tous les moyens. Tosenga na bandenge logique, tokenda na bamarche pacifique, bapesa, basala keno badroit na biso ezala respecté, baboya yango wana. Un proverbe dit: "Le drapeau suit toujours la direction du vent." Lokola bamema biso na boye, biso faut tokeka na ndenge bamemela biso. Donc faut tokende bamo, parce que na so tobimi, babimisa biso bapolicier na nzela. Donc faut tokende mpe kaka na kirando nde bacongolais balobaka. Parce qu'un proverbe dit aussi que non, lorsque la porte est fermée, n'hésite pas à passer par des fenêtres. Donc il faut toluka bamoyen tout. Mais c'est Tshilombo asali combien de voyages? Ralph Waldo Emerson avait dit: "Un pays étranger est un point de comparaison pour juger les siens." Ezali mpona koluka barelation no oyo boperdaki. Yoka kasi te. Ralph Waldo Emerson avait dit: Un pays étranger est un point de comparaison pour juger les siens." Donc mboka étranger eza mboka oyo faut osala comparaison na mboka no. Ye moto akenda, akenda bapoto yango, amoni bamakadama, bamindele te. Eloni ekosaka acompare: ah, mboka na nga bazangi oyo, nga mpe natongela bango oyo. Ah, bazangi eloko, nga mpe natiela bango eloko. Donc ake oyo eza aza parmi batouriste makasi ya ne 2019 2020. Donc aza parmi batouriste, yakenda nde kosala tourisme, parce que soki azalaka kokende mpo na solution ya mboka Congo, toyanga tomona: atala immeuble oyo Mese Tshilombo atongeli biso, atala pont Mese Tshilombo atongeli biso, parce que akendaki mpo na bien ya bacongolais. Mais akendaki na ye tapage, okomona ye na montre ya cher na loboko na ye ya gauche. Parce que soki akendaki mpo na développement ya mboka Congo, tonga tomona bainvestisseur baye na mboka oyo kotonga, tonga tomona investisseur baye batie misala, Congo na omi kotravailler, omi kosurvivre. Akendaki na ye tourisme. Pour preuve, soki mpona, soki ezali mpona tourisme te, soki ezali mpona tourisme te, mais bavoyage wana asalengaki eya lokola basemence. Parce que même Jésus avait dit là, aussi longtemps mabele kovivre, ekozala, monde ekozala toujours, loi semence et de la récolte ekosilaka te. Donc soki ezalaki mpona bien ya Congo, tongo tomona développement. Ye azoki epa bamindele, soi-disant mpona développement mboka biso Congo, misala eya boyeboye. Obiang Nguema avait clairement dit: "Pour développer l'Afrique, il ne faut pas compter sur les Occidentaux qui déstabilisent nos États." Donc, bato ozokende wana, eloko otie mpo monguna na yo, parce que mindele balinga te Congo évolue. Mais mindele balinga te Congo évolue, pourquoi? Parce que les Blancs savent, soki Congo évolue, proverbe oyo kokokisama, proverbe oyo bamindele baloba: "L'Afrique a la forme d'un revolver dont la gâchette se trouve en RDC." Donc bazobanga ke Congo ezala développé, yango bazopesa Rwanda minduki, boma bango pour ke bazala toujours na kobanga. Bino nyonso bokóma basakoli ya mboka Congo, namoni eh? Te, ah, nga nazali Ozali mokitani ya prophète Benjamin Kawanga to ozali mokitani ya Simo Kimbangu? Aza moko baidole na ngai. Prophète Benjamin Kawanga aza moko baidole na ngai. Donc azali ndakisa, parce que moto okoma motu lokola bakabundu bakozala bandakisa na biso te. Bato lokola banani oyo, bapasteur oyo Mukuna, bakozala bandakisa na biso te, parce que baza bacomplice ya destruction mboka Congo. Mais oui, mboka emarche bien te. Ye asala badiscours moko boye, ye mese wana, Mukuna, badiscours na ye ezalaka, donc osanti ke moto azoloba makambo asire nango te, akoteli population e mo akoteli gouvernement. Donc o même na Bible ekoma, o na Bible ekomama: oh, si tu es chaud et tu n'es pas froid, je te vomirai. Wana Nzambe alobi bongo, dit le Seigneur. Donc même la Bible, Nzambe alobi ke soki oza chaud te, oza mpe malili te, ngai na Nzambe na kovomir yo. Soki eza nde Mukuna asali suni na likambo ya coronavirus? Te, nabendi kaka entre parenthèse ndenge olobi ke en ce qui concerne baidole, yango wana, nabendi mwa eza entre parenthèse, parce que bakolabona, faut tobanga soki otanga bakombo na bango te, faut todénonce bango. Même lisesa ya biso bangala elobaka: soki omoni moyibi, belela ye. Donc c'est comme ça na mboka. Naloba, nabimisa bacitation na citation, nalobaka: "Tous ceux qui soutiennent un régime médiocre doivent être considérés comme les ennemis de l'évolution du pays." Donc bato nyonso to basoutenir régime oyo eza médiocre, de faut toconsidérer bango lokola baennemi ya évolution ya mboka. Donc lokola me bato nyonso bato bazosoutenir Mese Tshilombo, parce que Mese Tshilombo azosala mpona développement ya famille na ye, mpona mboka Congo te. Parce que bandeko notu bakomaka cop Katanga, cop nini baosala kuna? Me bato ya parti politique nini balobaki yango, bato ya UDPS balobaki yango, mfils Mukoko alobaki yango. Alobi clairement, il y a même les membres de la famille du président oyo bakomaka cop Katanga. Après alobi na se, alobi ni cop ni baosala cop ya mine. Donc même bato na ye moko bakomi kobundisa ye. Bon, sikoyo eloko tozali koremarquer mpona koshite, bandeko bazali kolanda mokili, bato kosola ndeko ntongo ekotana, mpo balobaka mingi lokola prophète Benjamin Kawanga, balobaka mingi. Sikoyo yebisanga ndeko, bamesure ezozwama, des fois tomona badiscours président de la République, ono ondima président de la République, ata kowangani Félix aza na, aza na l'homme de Kingakati mpe aza na, ngai nayebiki aza président ya mboka oyo. Bazozwa mesure, président aleki, alobi boye, azwi décision, lobi gouverneur akati ya ye confinement, lobi lundi ministre, premier ministre te, tomoni samedi olobi boni? Aussi longtemps Tshilombo On dirait bazo se contredire. Eza crise oyo eza parmi bacrise oyo tozala nango. Tozala na crise politique, toza na crise économique, toza na crise sociale, trois crises. Donc mais c'est Tshilombo, aussi longtemps aza wana, bacrise oyo ekolongwaka te. Yango wana mo Congolais osekaka te. Crise politique, pourquoi crise politique eza na mboka? Na démontré pourquoi crise ezali. Omona monsieur Tshilombo so azwi décision, batelemeli ye. Soki aloba, apesi idée ne basala bo ate, eza apparemment malamu, batelemeli ye. Donc place crise politique yango wana, tona bapoliticien moko ya bambwa oyo baraisonne malamu te, mais oui. Okoki koretirer phrase wana? Natala te, na retire yango te. Il faut dire les choses comme ndenge ezali, il faut dire, dénoncer la vérité. Natala baparlement, mo député ya lali na ye pongi, donc azelaka salaire na ye. Donc député ye bazoloba kisi mosuku ye azela akipani ngoma français te, moto okoya botie na parlement. Donc so abi qui pour, qui est contre, atomboli, qui est pour, atomboli. Donc azo même coup taka ye mo langue française, yango ta comprendre na ye te. Finalement oza na problème, mutu nyonso muku na problème wana, problème na Félix wana, problème na l'homme de Kingakati, okomi na problème na Wera. Te, naza problème na ngai ezali boye: problème na ngai eza contre bato nyonso tu oyo baotelemela mboka Congo, oyo baempêche évolution ya mboka Congo, baza benemi na ngai. C'est ça likambo na ngai. Place ezali, natangi bacrise oyo toza nango: toza na crise politique, toza na crise économie. Donc na mboka na biso économie eza te, économie na mboka na biso eza te. Toza na crise sociale, yango moni wakuintili mo oza kino, oyebi Congolais azolia bien te, Congolais aovanda na bandroit oyo ezali ya malamu te. Na oyo na article ya constitution mboka na biso balobi Congolais aza na Kasi po l'homme de Kingakati aloba mpe kino aza feneya, bino bakinois boyebi boluka te. Te ye. Yango coronavirus na yo toloba, on dirait azoaider bino, aofaçonner, me aopesa na mateya, on dirait akomi facilitateur, parce que ndakisa na Est, na Goma. Papa. Totamboli, nasilisa, totamboli na Goma, totamboli na Lumbashi, ebembe eutaka na morgue directement na cimetière, baterrasse boye ezalaka te ndenge bino bofandaka boye. On dirait coronavirus azongisi na taxi normal trois personnes. Omoni ke il faut bozwaka mpe mateya, bon, parce que bino badéfenseur, baartiste, baactiviste, bapoliticien, omoni te ke bokoka te plan de sortie ya crise, bokoka te. Coronavirus ebandi na kotia bato ya régime ya Tshilombo, omoni bakufa, eza leçon. Donc ingi oloba keno ata mamba coronavirus esili, ntango okende ovoyage, bitambola tambola na yo wana, zala na ba réserve. Komi à l'aise, coronavirus aide otambola moko na moto. Te, bon, ekomi bato batambola neti ngai nayebi automati deux personnes. Oyebi oyebi prix nafuti plus de 3000 francs. Imagine, imagine ti na poto po asala déplacement, futi oka 3000 dollars, parce que mbongo na biso nde eza faible. Donc 3000 wana, donc mpo nayeba, nafuti plus de 3000 francs, naoki epe su banda. Donc déplacement su naosala, nafuta su combien? Ebongo keno bosali keno deux personnes bavanda, bozwi carburant, bosali bokiti, c'est même chauffeur ata nkumba ba ata apesinga mbongo moke, carburant eza nango ya kokita, mais carburant eza toujours élevé. Nga bozoloba keno ordre ezalaka bongo te, ordre ezalaka bongo te. Mutuna, entre Félix na Kabila, opréféré nani? Te. Bato ebele akomi Kabila ou rien, bamosusu Félix Fatshi béton, opréféré nani? Bango eza lokola totuni soso na maki, oponi nini? Question tuni nga eza bongo parce que baza kaka motu moko. Félix azosala continuité ya destruction ya mboka Congo, parce que Kabila ayaki na mission wana, asilisi yango te. Félix azocontinue destruction wana. Toza na besoin ya ni Félix ni l'homme de Kingakati wana. Toza na besoin ya tobandela ma élection, toluka to biso nde totya président na biso, parce que bango baponela biso ya président. Deuxième question, coronavirus eza na mboka Congo to ezali te? Ah, coronavirus na minute oyo eza ekotaki wana, naza koaffirmer ke coronavirus eza na mboka oyo, mais coronavirus oyo ekoti wana esuki ke epa bato ya Chilombo. Oh. Mais oui. Ezopona bato ya Chilombo. Mais epona bato ya Chilombo, toyeba te soki l'homme de Kingakati asilisa bango na ndenge ya poison, parce que Mokili momba bazali kolanda, surtout peuple congolais esika bazwami, plan ya sortie ya crise mpona coronavirus: toboya vaccin, tondima vaccin? Te, faut tondima vaccin oyo te. Mpo tondima vaccin oyo, tokondima wana bacondition. Na condition liboso, mpo tondima, mpo Congolais andima vaccin, il faut babanda na vaccin wana na mboka lokola Italie, parce que bango kuna baosila lokola bandeke. Donc faut banda ngo nanu kuna. Même Didier Raoul avait clairement dit que non, bino bafoki bondima vaccin oyo te, babanda nango nanu na pays na biso koto oyo. Ndeko na bango mondele alobi bongo, bandi yango na Italie, babandi yango na France. So tomoni ke non, ça va, po eye nde ya na Afrique awa. Oyo nakoloba yango wana. Na profite également kopesa mbote na bandeko nyonso tu baolanda Artiste Spartiate. Napesi mbote na Ekiri Baliangando. Kino mabanga kaka. Te. Pandémie moko eyaka esilisa mabanga na nde esilisi makambo ya bibembe ya koya na baji, esilisa mpe mabanga. Tokei. Te, wana na baégoïste se. Napesi bandeko badiaspora mbote ntina na makola. Félix azolanda awa. Te, ye nakopesa mbote te, parce que ye aza nakopesa motu wana mbote te. Eya lokola neti nasala mpe haute trahison na bandeko baolanda ngai. Napesi mbote na bandeko nyonso tu baza kobundela mboka Congo, oyo baza na kati to mpe baza libanda. Napesi mbote na combattant monene Kulutu Mundibu. Napesi mbote na bandeko nyonso ya groupe L'Unité S'impose ya badiaspora. Napesi mbote na badiaspora to balingaka Tie Spartiate. Naza wana, bolanda toujours ngai, bosabonner mpe également na chaîne oyo. Merci. Oyo aza na besoin obenga ngai, numéro na ngai eza déjà wana, bobenga ngai na bagroupe, toyebani déjà. Ingeta. Merci bandeko balingami esika bozwami, bozalaki mingimingi ya kolanda émission na chaîne oyo. Tozali sur YouTube, bobanda kolanda biso, botélécharge, bopartage bavideo ya bino. Na micro ezalaki Loko Pascal, assisté na mademoiselle Merveille Kadima. Bokobanda kolanda émission, botélécharge, bopartage mingimingi. Topesa bino contact, tozali sur WhatsApp 081 34 84 190, 081 34 84 190. Bobenga biso na numero oyo, sujet nyonso tokolobela oyo boza na bosenga nango, boza na besoin tolukela bino prophète. Voici notre dimension, les Congolais, voici votre agence. Avec ingénieur Tonton Mwinga 16 mm. Papa, na Kevin, 1, agence 16, j'étais à Mbila, Bazakoka, Tessa, Kokola, toujours imité mais jamais égal. 16, 16 mm. 16, 16 mm. 16, 16 mm. 16, 16 mm. Réalisation, clip vidéo, théâtre et cinéma, publicité, documentaire, magazine, reportage mariage, reportage d'aide.